Tu dois savoir que Nzambe a réussi sa kabisika oyo batbaza échoué. Dieu que nous prêchons ne ment jamais. Jésus-Christ est un Dieu réel, un véritable Dieu. Le Tout-Puissant, c'est lui. Tozali une émission Nabiso, espace Nabiso, ils ont dénommé Jésus libère. Jésus-Christ libère. Alors avant tout, dans le programme Nabiso, nous avons la prière dans quelques secondes. Père Céleste, au nom de Seigneur Jésus-Christ, appelle merci. Pambola batunyo so bakolanda biso pe bazolanda biso na temps oyo bazala béni na parole na komona Yesu. Amen. Espace na biso ezali délivrance par la foi de Dieu de Tikota. Nous voulons faire voir aux gens que Nzambe na biso akoki même ko sala lelo. Donc lelo pe ako bongisa vie na yo. Parce que tali même na mokili ezala bato mosusu un certain les disent boyepe akozala ki asomi lopanga. Pourquoi pas toi? Pourquoi pas moi? Alors, Tolingi, tout intitulé thème Nabiso, ezali que c'est encore possible, Dieu va faire encore. On est allé thème Nabiso. C'est encore possible, Dieu va faire encore. Tolinto ebisa moto yo azole la monique aksuki. Azo comprendre teni na koko sala lisusu. Ma bonde la ba jena sala. Oyemba yemba adoration à sala. Metil lelo makamona ye ezotambola te. Nalina yebisa ye a perdre espoir te. A perdre foi na ye te. Eza possible lelo na si ma prédication oyo bietang nazote ya oyo nzamba salela yo quelque chose ya monene. Pourquoi? Parce que tu lui Dieu, c'est un être suprême, le tout-puissant. Il est le créateur, alpha et oméga. Donc, nous avons monté là yo. Ayebi matière ni na kelayo. Ayebi soka liga changer vie na yo, akosimba na isi kanin, akofina na isi kanin, o ete vie na ngana yo échange. La mon alobi que ko perdre foi na yo te, zala brancher au s'abonner na biso et puis au benga. Na kobonde la pona yo na sima message o. Tozotanga verset moko na Luc 1 11 à 20. Tozotanga ngo menga awa tozotanga to bana na verset 18. Balobi boye. Bible lobi Zacharie dit à l'ange: à quoi reconnaîtrai-je cela? Car je suis vieux et ma femme est avancée en âge. L'ange lui répondit: je suis Gabriel, je me tiens devant Dieu. J'ai été envoyé pour te parler et pour t'annoncer cette bonne nouvelle. Et voici, tu seras muet. Et tu ne pourras parler jusqu'au jour où ces choses arriveront, parce que tu n'as pas cru à mes paroles, qui s'accomplira en leur temps. La parole du Seigneur. Nzambe azotinda ndeko oyo Gabriel aza ange oyo avandi pene na Nzambe oyo asokipaka na makamba message aza messager atindi ye parce que ayebaki Zacharie azalaki sacrificateur. Il servait Dieu na kati ya temple. Mais uta babala Bible pesi biso nombre d'années oyo bango bavandi na mwasi na ye sans que ba bota. Mais balobi ete ba umeli mwasi akomi mpaka mobali mpaka mwana zate ayaka te mais bazo salela Nzambe. C'est un bon exemple pour na biso ba chrétien. Salela Nzambe. Même si makambo ezotambola te yebake ya un jour otobenga ngo mokolo ya Nzambe ezali. Et na midi tant Zacharie azotumbela Nzambe mbeka, ange Gabriel apparaître. Abimeli tout à coup. Balobi na ba version moso tout à coup. Na poisa. Na yebisi yo ke lelo nzamba ko bimela yo na poisa pe vie na yo échanger. Destiné na yo ezui à lire mosusu. Vie na yo ezui forme mosusu. Batu pe ba kamwe yo. Batu pe ba betelo maboko. Batu pe ba célébrer mariage na yo. Tout à coup. Ange abimi alobi Zacharie. Ne t'inquiète. Moi si na yo azo zoazem. Abota mwana mobali comme na Jean.
mwana wana za na mission nzamba tindi ye na kati ya libota na bino. Zacharie akamwa alobi c'est pas possible makambo yo lobi. Nalinga informé yo Gabriel nga naza mpaka mwasi na nga na français balobi l'âge est avancé mbule pusani mais ndenge ni makambo yo zolo ba ko kokisama. Donc Zacharie a perdre foi malgré azala serviteur de Dieu, azala sacrificateur até ya bat mais a perdre foi. Bon nani pona circonstance ou pona stérilité ba te belé lelo ba finga nzambe po ete abota te azwa musala te libala ezo wumela makambo ezo simba te aza découragé alingi te kutu mutu alobela ye makambo ya nzambe alobela ye sur la Bible. Non, il y a encore de l'espoir. J'ala toujours l'espoir. Balobi que ange Gabriel a s'étonné alobi Gabriel Zacharie. Mais je n'arrive pas à comprendre. Moi c'est Gabriel, yo posani. Nzamba tindinga. Pona ya ko informer yo. Makambo yo kokokisama déjà si a planifié yango. Ayibi tani moi c'est na ko azwazemi tani na kobota. Mais yo zoti atembe. Voilà. Si nous oyozo linga o yoka o mona o vivre. Tu seras mi ouais. Oko yoka susute. Oko loba susute oko koma baba. Ki no tango makambo yango mwana bota minde maloba ezongi epai na yo. Parce que yo ndimite. Nazo linga na yebisa yo ndeko nanga kolinga te okoma baba. Kolinga te okoma baba ndima ke nzamba za capable ya ko restaurer vie na yo. Nzamba za capable ya ko changer destinée na yo. Maladi wana yo zali na linga informer yo que notre Dieu est plus grand que ton problème. Incapacité na yo eza ya nzambe te. Be stratégie na yo eza be stratégie ya nzambe te. Tu dois savoir que Nzambe a réussi sa kabisika oyo bat baza ko échouer. Au kanisa na mukanda ya Luc 5 verset 1er kita. Balobi Pierre a péché toute la nuit sans rien prendre. Mais na tongo nango Yesu aye. Ayo kokuta bango ba okanga ba filet na bango. Po bazonga na mboka désespoir. Bamoni nzala, bamoni pasi. So batika ba nyongo kuna ba ofuta mote. Mais Yesu ayebisi bango Pierre zwa boato na yo pusana bisika mai eza bozindo boaka monyama. Et réponse à Pierre na sepela nango alobi Seigneur, nous avons péché toute la nuit sans rien prendre. Mais sur ta parole, il a créé à la parole. Il sait que le Dieu que nous prêchons ne ment jamais. Jésus-Christ est un Dieu réel, un véritable Dieu. Le Tout-Puissant, c'est lui. Alors, sur ta parole, je jetterai le filet. Ta bois qui monyama ne bale. Mais ce qu'on a zo bois ka monyama na kati na liloba. Ndekonanga, ndenge na zo loba wa. So cause problème na yo, o bois ki na kati liloba, o benginga, o sali appel, o s'abonner. Na bonde le pona yo. Kaka shikoyo, o komona miracle na za. Bible lobete, l'ayant jeté, il prit une grande quantité de poissons. Jusqu'à tel point que même leur filet s'enfonçait. Donc, eza kozinda na kilo ya bambisi. Voilà les miracles. Le temps des miracles n'est pas encore passé, mon frère. Kolela kalelaka te. Et c'est quand ya kolela, il faut olong ngola kolela otia kondima. Na lingu na activer foi na yo. Na lingu comprendre que même si ko soko bengi solution na problème na yo ekozwama. Nazana ndeko moko. Papa na bango atika mbongo na banka kufa. Baki na mikanda nyonso ba pesa po ete babimisela bango mbongo. Babandi ko compliqué bango. Basala 2 ans bazwa mbongo anate. Ezala une grosse somme d'argent. Et tango to kotani bayo ko yebisanga balobi musana nzambe siko loba liloba te. Mbongo a papa na biso mutoki a papa na biso ba de compte na ye komi lokola ngambo likambo ango nini. Na yebisi bango ke
lokola bolongwe bo considérer que na musala nzambe nzamba ko sala foi oyo bino bozana ngo epesa bino réponse na prier pour na bandeko wana to simbani en famille na libérer puissance nzambe na prier na tiki bango bake na ndako lobi na tongo bayoki téléphone banque ezobenga bino bakei bazwi mbongo na bango. Dieu peut faire encore bisika yo eshuwaka yo moko mais soki associé Jésus-Christ ako libérer ako kangola yo oko vivre miracle na nzambe oko vivre kimia na nzambe nzamba longa ka bisika bato ba eshuwaki là où l'homme cherche l'heure Dieu récit lui-même bisika mutazo lokalisungi bisika oyozo ko loka basunga yo mais nzambe soka koti alonga ye moko babengi ye komona ye El Shaddai nzambe amakoki nyonso nzambe oyo abongana nyonso El Shaddai akosunga yo akokota likambo na yo lelo Jésus-Christ ako libérer yo Jésus-Christ libère par la foi na sengi zala na kondima zala déterminé zala na confiance matisa kondima ko bungi seliki ate benga biso chala appel benganga o s'abonner na émission o ba groupe mosusu ezali tinda yango Dieu peut faire encore mariage na yo ekweya olinga ko bala mutu mosusu abeti coup d'état yo kanisi ko bala lisusu te na yebisi oke nzamba ko pesa yo mobali ta mosusu ko leka o wana libala wana ta mususu oyo za kolela wana olingo kufa mais oyo nzamba kopesa yo ko sepelisa yo pe libota mobimba musala ebebaki na ebiso dossier ekota quelque part to pe olingo ko sa dossier sala appel benga na ko bondela pona yo na kombo na Yesu omona miracle na nzambe na kati ya vie na yo omona grâce à nzambe ko kita kati na yo impossible ko kuma possible nyonso eza possible na moto eza na kondima ko bangelo ko moko te naza na mama moko mama wana sala 10 ans na libala toza na ye na église mabote zoya te abeli na kati na libungu na ye batie Baptiste mibale akene hôpital moko ya munene epa na biso na Saint-Joseph bayebise il faut plus ou moins plus de $600 pour être ba opérer mama wana lobi naza na mbongo ana te mobali aza fonctionnaire baye na église nazo te ya kaka boy na kopesa bino ba image wana mokolo mosusu ya mama na biso na prier pour na mama wana non seulement na bondela te pour na zemi pour azwa zemi na bondela pour ba kiste wana elimwa eta na bondeli na kombo ya nzambe nazana ba référence mama wana nazana Ishasa awa mbala moko ba kiste elimwa ya ken hôpital balobi ba kiste ezate mais ozana retard ya 1 mois to vanda boye mama wana bota mwana ya mwasi na nito ngana zolo ba mwana wana aza ko kende na ba 11 ans ba 12 ans une grande fille Dieu peut faire encore bisika yo eshuwaki eza nzambe mota eshuwaki merci vous s'abonner bo benganga numéro de téléphone nga eza boye 085 43 75 et puis 593 Bengi na 097 48 98 435 Nora Frissel les alliés 090 71 59 876 Tozane Kinshasa benga biso vous s'abonner massivement Nzambe apambola bino nazozela bapel na bino ciao.